Pasteur Denis Lessi alobaki yango clair, je crois machaki bango te. Voilà. Alobaki yango, bazalaka tellement proche na Marie Misamu, oyo bandeki koarrive même na bapoint moko boye, Marie Misamu abeteli même masolo ne ya kati. Oyebi, masolo ezalaka kati, des fois nango ozala ata mosusu nayeba vérité na yango moko boye, mais lokola obina na moment ote esengi nabimisa yango, nabimisa yango nano te. Ocomprendre? Nakoki kobimisa yango nanu te, à moins que ozala te. Ta mosusu mobisanga Kevin, moi jour na ozala te, yebisa ta mosusu libota nanga likambo oyo wana. Ta mosusu nakozala na message wana, mais lokola moi ekomi na temps wana te, yo na gardaki yango nanu. Pasteur prophète na biso Denis Lessi abibe bazwi temps swana Marie Misamu. Marie Misamu ayebisa ye na telefone, je crois bandeko bazwaki temps na video wana, ayebisa ye na telefone ke abota mwana moko ya mobali. Mwana yango abota ya mobali wana, aloba abota ye na mosali na Nzambe moko. Ocomprendre? Ntongo abiki abota mwana moko ya mobali, edenisi aza motu lokola bato nyonso, aza na motema lokola mitema bato nyonso. Ntongo amoni ke non, na mokili yango ya Nzambe yango nde toza na mokili yango, toyebi kaka mwana moko ya Marie Misamu eza Rite Misamu. Ata mosusu mwana moko azalaka quelque part. Bi maintenant sikoyo, pourquoi pasteur Denis Lessi olinga kobimisa likambo ya bongo, ata kutu eza ya solo? Yo babetela lisolo, babi ase confie na yo, azwi yo mpena mutu en tant que pasteur, mpo yana basecret mosusu kutu mamba minene tokenda kobetela bapaster. Obombeli mpena famille moko, obeteli pasteur, mais pasteur azwi atonde ti Denis Lessi. Oyo eza lokola trahison, tokoki oloba secret babetela mpo bomba, mais yo ozwango, bimisa yango au cas où juste eza vrai. Non, préciser bien, mpo nga ti sikoyo naondima nanga makambo te, juste au cas où c'est vrai. Donc secret yo babeteli yo, ndeti nga na ye na masecret na nga nabeteli yo Kevin, ale yo ere nga naza te, nakufi, donc mémoire na ngai repose nango na kimia. Yo soki ozwi mpena ko obimisi bamakambo wana tout, est ce que ata yo moko ezalaka eza na sens te? Abimisi yango peut-être mosusu mpo aconstate ti sikoyo ta mosusu mwana yango ya mobali oyo bazoloba wana, parce que aloba mwana mobali, mwana yango ya mobali ondire aza kaka connu au grand public te. Ata mosusu alobeli yango, omoni, esalaka mpasi. Ta mosusu babotaka yo mpe na libota moko, bota mosusu libota moko mpe eza libota moko honorique, ebamona soki non, ka bandeko mo baobénéficie na honneur wana, mpi yo obénéficie nango te. Ata mosusu, ata moto ayeba lisolo na yo wana, mpo abeta lisolo, amoni mwana wana bazala mwana x. Voilà, bonjour à vous tous qui nous suivez en ce moment sur Congo Source Télévision. C'est encore moi, Suleiman Konde, passeport rouge 1, au beau message Romona, toujours sur Congo Source TV. Lelo na yesu liboso na bino, tobeta masolo ya Marie Misamu, Rite Misamu, famille Misamu. Donc tokobeta mpenza masolo na bango tout, parce que mambo ebima, mambo elobama o Marie Misamu abota, à part mwana, à part mwana na ye oyo biso tu toyebi, oyo mokili mombe yebi, abota mwana mosusu ya mobali. Moto alobi mambo na pasteur Denis Lessi, Rite Misamu mpe kuna e arrange ete apete baplan, excusez, afâché. Donc mambo ebima tellement ebele oyo Marie Misamu azalaki boye, azongisaki boye, asalaki boye, akendaki boye, oyo emataki, ekitaki. Lelo todébattre yango, ngai na masala ngai Kevin, Kevin Mohamed, toza na ye awa na plateau na ngai ya Congo Source Télévision. Mais nakoki obanda émission boye te sans pour autant napesa mbote na Giresse Mboni, motema Karine Mboni, maman Paradis depuis 001. Namoni mpe bongo Goga Kiliko, mon papa, napesi yo bambote depuis 0033. Je vois là donc aussi Diego Mutu Yama, Francine Fatuma. Namoni mpe bongo docteur Marcel Lechu Shucha, napesi yo bambote depuis 0044. Namoni bongo Marina Osumaka Momi, Marina Osumaka Momi, la tiktokeuse la plus vue, la star, donc Bobby, la reine de TikTok, napesi yo bambote. Je vois là donc aussi tonton Jules va depuis 0044, napesi yo bambote. Donc ya bino yango wana Kevin Mohamed, nayebi te so nakopesa déjà mbote. NK Pro, fongoyelanga caméra yango déjà, napesaka Kevin Mohamed star mbote, bambote na yo. Ouais, bonjour. Mbote, hein? Mbote. Babwaka mpe moto arebo ti napesi yo mbote kala yo ndeti rebo, mbote, hein? Tozalaka bato ya bamusicien nyonso, mais beaucoup plus mpe tosoutenaka mpe mosala mpe ya rebo. Opréférant nde rebo? Te, na préféré ye te, mais Natalaka nde makambo na ye mingi. Mbote, hein? Eh, boni santé, Ouais, santé boni bien. Bémission, boni va faire boulot, ça va? Bon, Dieu nous fait grâce, Nzambe akosa biso mpena ngolu. Santé eza bien, mosala mpe moke moke kaka ndenge tokani na Nzambe nde kosala. Kaka nde Nzambe asalaka na ye kaka Nzambe asalaka malembe kosala. malembe. Nzambe asalaka. Ah oui. Ouais, donc Kevin Siden quand nous opesa annonce awa tolobela lelo mambo concernant Marie Misamu. Marie Misamu, déjà de son vivant, azala une artiste musicienne chrétienne oyo pena mokili eappréciaki te, oyo mokili elingaki te, oyo azalaki méprisé par ses frères, par ses sœurs, oyo azalaki méprisé par bandeko na ye bandaki kosala na ye mosala moko. Donc oyo makambo ebele elobama sur ye, oyo misusu eza nango vrai te. Donc baloba kaka mpo bacalomnier, mpo bato ntango mosusu peut-être bayina ye, mpo makambo ekomela ye ebele ebele. Donc koyoka oyo pasteur Denis Lessie abimisaki na monoko na ye ke non, à part Ruth Misamu, Marie Misamu abota mwana mosusu ya mobali, esalaki no premièrement ndenge nini? Mpe eloko nini ekoki opousse motu aloba likambo ya bongo, likambo ya monene bongo, oyo oza peut-être na bapreuve te concernant motu moko boye oyo mpe déjà kufa na ye, Kevin Bon, Mohamed? Déjà fo nazonga na place olobaki bandeko mpe balingaka ye te. Omoni nde tozalaka bo na vie, on n'est pas obligé mpe toza kaka te fo bato nyonso balinga biso, quel que soit domaine oza nango, quel que soit Bato nyonso tu balinga yo te, bien sûr, mais olingi nga te, koloba mpe mabe na nga te, kokosela nga mpe makambo te. Omoni, oyebi produit oyo Nzambe aprometaka keno ekopambwama un jour, balobaka mabe nango ndeti oyo bato bakoqualifier na ndenge nyonso, mais au moins Nzambe ayebi kaka nini abongisa ata. Omoni nga kutu ko boqualifier nga, naza bongo, boqualifier nga mpenza, bolemba mpenza makasi. Ndeti makambo ndeti ya Marie Misamu abota, bapropos ya pasteur Denis Lessie, bon, moi je le trouve un peu normal na sens nini? Un peu normal par rapport à quoi, Kevin? Oyebi pasteur Denis Lessie alobaki yango clair, je crois machaki bango te. Alobaki yango, bazalaka tellement proche na Marie Misamu, oyo ande koarriver même na bapoint moko boye Marie Misamu abeteli même masolo ne ya kati. Oyebi masolo ezalaka kati, des fois nango ozala ata mosusu nayebi bavérité nango moko boye, mais lokola obina na moment ote esengi nabimisa yango, nabimisa yango nano te. Ocomprendre, nakoki kobimisa yango nano te, à moins que ozala te ta mosusu mobisanga Kevin, moi jour na ozala te, yebisa ta mosusu libota nanga likambo oyo wana, ta mosusu nakozala na message wana, mais lokola moi ekomi na temps wana te, wana gardaki yango nano. Pasteur prophète na biso Denis Lessie abibe bazwi temps so na Marie Misamu. Marie Misamu ayebisa ye na telefone, je crois bandeko bazwaki temps na video wana, nayebi so nk pa koillustrer video wana, nayebi te. Marie Misamu ayebisa ye na telefone? Ayebisa ye na telefone ke abota mwana moko ya mobali. Mwana yango abota ya mobali wana, aloba abota ye na mosali na Nzambe moko. Ocomprendre, ntongo abiki abota mwana moko ya mobali, edenisi aza motu lokola bato nyonso, aza na motema lokola mitema bato nyonso. Ntongo amoni ke non, na mokili yango ya Nzambe yango nde toza na mokili yango, toyebi kaka mwana moko ya Marie Misamu eza Ruth Misamu. Ata mosusu mwana moko azalaka quelque part, ngai nazo affirmer te wana eza vrai, mais nazo totyaka par rapport eno tosala analyse par rapport ya nde pasteur Denis alobaki. So bato so yebika, bayebi kaka non, Ruth Misamu taza mwana ya Marie Misamu. Soki esalami peut-être mosusu ke non, bayeba mpe mwana na, parce que Marie Misamu, à part nakoloba nde bayinaki ye wana, eza bandeko mpe ebele balingana ba Marie Misamu. Ndeti nga personnellement boye, nalingai makasi. Mais oui, ntango ozolinga Marie Misamu, donc bolingo olaki yango mpa Marie Misamu, yango opesa mpe Ruth Misamu. Voilà. Ozala mpe bien soki mwana moko par exemple eke azalaka se bolingo wana opesa Ruth Misamu wana, fo opesa yango mpe mwana wana. Mais sikoyo omoni te ke soki réellement mwana na azalaki, ye moko sœur Marie Misamu alingaki aprésente biso ye ndenge aprésenta biso Ruth Misamu, ndenge aprésenta biso kutu bandeko na ye misusu oyo kutu baza bana na ye te, bana bandeko ya Marie Misamu kutu misusu toyebi bango grâce à Marie Misamu. Mais alors pourquoi pas alingaki aprésente mpe mwana ye moko oyo aza fruit na ye moko? Oyebi sikoyo, to topa fo tozalaka mpe baanalyste, oyebi, to baréaliste en fait. Oyebi na ndenge nini musique religieuse mpa na biso, musique chrétienne epa na biso na Congo etambolaka na hypocrisie? Déjà totya déjà liloba moko wana kena baza basali na Nzambe. Ekoyokaka mosali na Nzambe ntango mosusu abotaki mwana moko boye na ndenge libanda, eza déjà mwana oyo totya, soki totya na ndenge ya nde tolobaka na lingala, mwana makango. Ocomprendre, de soki totyaki mwana makango, parce que tolobi te mama. Eloko nini elakisi réellement ke mwana yango aza mwana makango? E soki mpe Marie Misamu, mpo nga kutu ondimanga te. Obimisaki no azalaki mwana makango. Bon, tolobi te na ndenge mabe, mais soki to apprendre terme wana, tolobaki mwana makango. Sœur Marie, mobali oyo abalaka ye to mobali oyo azalaki na ndako, ala mosali na Nzambe te. Donc tant pasteur Denis Lessie azoloba déjà que non, mwana wana abotaka na mosali na Nzambe, cela prouve que non, abotaki na mobali mosusu libanda. Okomba parce que toki na procédure wana que non, mwana makango. Donc na sens wana toloba siko na ndenge ya bongo. Donc déjà soki abota mwana ya bongo, akozala mwa soni wana présenter na public na ye que non, abotaki mwana moko to na pasteur moko songolo to na motu moko songolo. Na ndenge na ye moko mpe crédibilité ekokita, comprendre? Yango moko mosu azalaki censé, soki ezalaki vrai, parce que toujours afirme te, mais tosaka baanalyse, soki ezalaki makambo ezalaki vrai, azalaki censé abomba kaka lisolo wana jusque ta mosusu mpesi Nzambe alingaka ebimela. Tobima na ndenge moko ya bongo. Soki tokende na point ya positivité par rapport na bapasteur Denis Lessie, omonake non, soki eza réellement bongo, omonake pasteur Denis Lessie nde momango Nzambe alingi makambo ebima, yango ebimi na poisa. Mais ce que nga mpena naomona mambo yango ebimi mpena na temps oyo eza convenable te, parce que mpo na ngai eza no mama oyo eza ya lokuta, parce que pasteur Denis Lessie aza no pasteur moko aza crédible te, aza motu moko oyo okoki oprêter oreille te, oyoka mambo azoloba. Aza lokola serpent, donc azoflatter bato, nayebi te soki eza nini yango na bato yango mpe bazwaka temps na bango, bavandi, baoyoka pasteur Denis Lessie, balekelaka nga, bakamwisaka nga, parce que la sœur Marie Misamu, déjà de son vivant, azala déjà na basouci ebele. Ere olobi ke non, avivant na hypocrisie, na oloba peut-être non, parce que asuma barelation na ye mosusu azalaka nango ya baamitié na bamusicien oyo babengaka mondaine, oyo babengaka bamusicien mokili. Asuma yango déjà, alors que bato mosusu baviva yango na hypocrisie. Na bafete na bango batiaka banzembo mokili, mais balobaka ke non, tofréquentaka bango te, alors que bafréquentaka bango na nkuku. Mais Marie Misamu mpena afréquenta bango na mpwasa boye, mokili mobimba emona. Omoni, en quelque sorte, ere olobi hypocrisie wana, nga mpena na ndimi yango te. Bon, nga alobi te Marie Misamu. Na généraliser bango na nde basalaka musique chrétienne, bavivaka plus na hypocrisie. Ocomprend hypocrisie na sens nini? C'est que olobi na L'Or Mbongo, parce que ye moto awangana te non, nayebi Tshala Mwana te. Te, nga alobi mama L'Or te. Mama L'Or mpe napesi ye mbote bisika azali. Nalobi mama L'Or te, nalobi bien ke non, na généraliser bango. Hypocrisie na sens nini? Ndenge oti oloba, babinaka banzemba mokili na bacoulisse, mais libanda ata mosusu balobaka ya mosusu bayiba ndeko wana te. Saint Marie au moins ta mosusu alakisaki biso ke non, akangama na baJB Mpiana, akangama na basala bato babeta musique profane mwa mingi. Mais bon, ta mosusu aza obligé mpe te falasa biso bavie privée na nyonso. Déjà kobota mwana ta mosusu na ndenge ya libanda, makambo boye, ata kuna bafamille mosusu ezalaka mpe ta mosusu ke non, moto abota mwana libanda, mais ata mosusu na famille mpe bayebi te abota mwana libanda. Eyo oyebanaka jour akufa. Eyebani kaka jour akufa. Tomona yango matanga mosusu mpo mona papa moko akufi boye, mama moko pena: "Ah, otiki bana na nani?" Non, famille ndenge kuta eyebaka te kabotaka bana quelque part. Donc eza babiloko mpe ta mosusu esalamaka na vie. Donc déjà je dis que non, soki eza kele biloko moko bongo esalamaki, esalamaki na ndenge ya mabe. Yango moninga na baprise eza moto aza la mieux placé ya koéclaircir biso na dossier, eza kaka Ruth Misamu. Ruth Misamu, pourquoi? Parce que Ruth Misamu peut-être mpe série yango babi abota mwana yango na 2004. Selon pasteur Denis Lessie, Ruth Misamu ntango mosusu série yango mpe azalaki mwa moke mpe. En plus, Ruth Misamu akenda Poto ntongo, akenda ovanda pa oncle na ye. Ruth Misamu akoéclaircir biso par rapport à quoi? Est ce que Vrai ou faux? Natinoka eloko moko. Vrai ou faux, yo oyebi ke biscuit Quick, baperiode moko andobisa papier moko na kati batombola? Nayebi yango te. Oyebi yango te? Te. Vrai ou faux, yo oyebi ke mikate na mboka naotengama 10 francs? Nayebi yango te. Passeport rouge. Donc eza ba biloko eleki na bafrance na biso oyo se souvenaka nango. Donc quelque chose alaki na age ya mokie, mais so déjà bayebisaka ke mama biso abotaka place moko boye, ata namona mwana yango te, mais omwana oyeba lisolo yake non, abotaka mwana na age moko boye to na année moko boye quelconque. Ocomprendre? Donc on se référé nango, donc aza kaka la seule personne. Nabi maintenant sikoyo, pourquoi pasteur Denis Lessie olinga kobimisa likambo bongo, ata kutu eza ya solo? Yo babetela lisolo, babi ase confie na yo, azwi yo mpena mutu en tant que pasteur, mpo yana basecret mosusu kutu mamba minene tokende babetela bapasteur. Obombeli mpena famille moko, obeteli pasteur, mais pasteur azwi atonde ti Denis Lessie. Oyo eza lokola trahison, tokoki oloba secret babetela mpo bomba, mais yo ozwa yango, bimisa yango au cas où juste eza vrai. Non, préciser bien, mpo nga ti sikoyo naondima nanga makambo te. Juste au cas où c'est vrai. Donc secret yo babeteli yo, ndeti nga na ye na basecret na nga nabeteli yo Kevin ale, yo ere nga naza te, nakufi, donc mémoire na ngai repose nango na kimia. Yo soki ozwi mpena ko obimisi bamakambo wana tout, est ce que ata yo moko ezalaka eza na sens te? Abimisi yango peut-être mosusu mpo aconstate ti sikoyo ta mosusu mwana yango ya mobali oyo bazoloba wana, parce que aloba mwana mobali, mwana yango ya mobali ondire aza kaka koni au grand public te. Donc ata mosusu alobeli yango, omoni esalaka mpasi. Ta mosusu babotaka yo mpe na libota moko, ta mosusu libota moko mpe eza libota moko honorique. Ebamona soki non, ka bandeko mo baobénéficie na honneur wana, puis yo obénéficie nango te. Ata mosu, ata moto ayeba lisolo na yo wana, mpo abeta lisolo, amoni mwana wana bazala mwana x, omoni mosu ya bimiso na ndenge moko ya bongo. Bien sûr, voilà. Donc tokoki koloba mpe, nakoki kopesa exemple ya Davina Gola, mwana oyo Ferre Gola bota, oyo ti lelo na bagolo awanganaka. Ozoluka na Mais Davina Gola, tomonaka ye, aza déjà jeune fille, ye moko alekaka na bémission, alobaka Ferre Gola asalanga boye, Ferre Gola awangananga boye boye boye. Mais pourquoi pas mwana wana, soki abotama na 2004, ere oyo déjà aza déjà, tokoki oloba na 17 ans, a déjà mokolo, ayebi deya mabe na malamu. Pourquoi pas ye moko alekaka, ou soit pourquoi pas Denis Lessie alekaki na mwana yango directement na télé, mpo ye moko mwana yango se présenter au grand public mpe aloba bapasi oyo amonaka na ndenge Marie Misamu aprésenta ye na public te, ou soit areconnaîtra ye comme mwana na ye te? Bon, omoni place wana, na omeka mo moke, kozonga moke, natomi mpesa na tort na sens nini? Est ce que motu to azalaka censé ya korégler problème na ye devant caméra? Non, na cas oyo, comme ekomi problème ya honneur ya Marie Misamu, parce que là il s'agit de l'honneur et de la crédibilité ya sœur Marie Misamu, parce que ye moko aza te mpo alamuka ase défendre, aya liboso ya caméra se défendre, alobaki ete likambo eza boye, eza boye, parce que moto ayebi vérité makambo ezaka ye moko. Na Ruth Misamu. Peut-être. Soki mwana wana aza pour de vrai, c'est Ruth Misamu nde azali na bango liboso. Admettons. Donc vérité wana eyebani kaka epai na ye moko Marie Misamu, parce que ye moko motu asalaki makambo na ye, juste au cas où c'est vrai. Omoni, donc ye moko moto akoki olamuka. Donc soki mpena réellement mwana wana azali, pourquoi pas aleka ye na TV, ou soit pourquoi pas batia ata video na ye moko, ou soit ata photo, totala ata, parce que totalaka misu. Mais ce qu'il faut koyeba, est ce que mwana yango, soki aza pour de vrai, aza na maboko ya famille ya tata na ye, to aza na maboko ya tata na ye, to aza na maboko ya bamama na ye? Il faut koyeba déjà. Je crois soki olandaki témoignage moko ezalaki ya pasteur Soni Kafuta, oyo ye bakize nde babi ye moto abotala se ya Marie Misamu, alobi nini na video wana? Bon, video te, mais bango ezalaka prédication moko wana osala, aopesa lokwa témoignage, anopesa lokwa exemple, mais bino lokwa témoignage na ye moko ke na ndenge ya bonzoto akweisamaka, abotaka na sœur moko ya église. Ocomprendre? Ouais. Abotaka na sœur moko ya église. Donc témoignage na ye wana, kaka kota prédication wana, bato tu baretenir place wana. Donc na maloba Denis alobaki na témoignage ya papa na biso, papa na biso. Oyebi ke bato ya mokili boyebi vraiment kocoincer bato, boyebi mpenza kocoincer. Ta place ekangisi bango, omona ke non, miske non, zeme eza ya ye. Soki tozongi mwa nsima, Kevin, totala, tomona ke non, pasteur Denis Lessie, pasteur Soni Kafuta, Rockman, hein, que je Le salue, général. Le général, église neti lelo esila te, ezalaka chantier. Je précise, kotama ya kalamu wana na Sendo, eh? Na Sendo. Côté wana, donc so oleki wana, omonaka chantier mo ezala wana, bato basambela na kati. Aloba peno abandi kopesa conseil na bafille de Sara na mateya, comme ezalaka, comme d'habitude. Apesi exemple, alobi: bino bolataka bajupe ya mikuse, botikaka, bozaka mipende na bino. Est ce que bino nde boza wana, est ce que moko de esi amona mipende ya Marie Misamu? Nanu te, parce que ye ayebi vraiment kobomba mipende ye na ndenge esengeli. Mais bato bazwango, bainterpréter yango na ndenge ya mabe. Omoni, parce que mokili oyo twana, mokili kaka toujours ya interprétation, comme nde mpe biso tosala émission na biso boye, mutu mosusu bato otala bainterpréter, balobaka ye amona mipende Marie Misamu. Balobaki non, ye amona mipende ya Marie Misamu. Amona to amonaka? Amonaka. Ah, ok. Omoni, donc ye amonaka mipende ya Marie Misamu boye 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 et tout. Donc Marie Misamu aa motu moko azala déjà sali depuis longtemps. Soki kosalir ye, kobimisaka non, Marie Misamu abota, peut-être balingi babimisa yango mpe depuis kala, depuis azalaki vivante. Mais pourquoi babimisa yango te, baya obimisa yango kaka lelo? C'est ça mon problème, Kevin, pourquoi? Bon, c'est parce que azalaki ayi moto oyo, oyo biso tomonaka na miso, balingaka te, mais en vrai bato balingaka. Donc place wana oloba plus eza na ndimi te ke mwana na okola, soki azali akokola na condition mabe. Mais beaucoup plus bazalaka na besoin bareconnaître ke non, abotamaka na michopo ya Marie Misamu. C'est ça un peu le problème. Donc le problème avec le pasteur Denis Lessie, lokola ye alobi ke bazalaka bapire na Marie Misamu, bon, souci na ye eza ke non, bana ya Marie Misamu, moko afandi na kiti, moko afandi na kiti, moko afandi na kiti, yo omonaki non, wana bana ya Marie Misamu. Misamu. Ocomprendre? Donc ezalaki eloko mpe mambo ya temps te, esengaki kaka nde bima na temps. Donc nyonso eza baplanification ya Nzambe, esesalamaki na biso. Tokocontredire Nzambe te, parce que ye nde alingi ebima na temps oyo. Oyo esi esalami, esalami. Voilà, merci Kevin, mais na opose question moko. Okay. Selon expérience na yo ou soit selon façon de voir les choses na entre papa na maman, nani azalaka na facilité ya kosundola bana to ya kowanga na bana? Papa. Voilà, mais est-ce que Marie Misamu mpe en tant que maman, en tant que mpe mosali ya Nzambe, est ce que azalaki na facilité mpenza, akangi mpenza motema, atiki mpena mwana na ye avivre mosika na ye? Est ce que yo ndimi yango? Bon, mpona ata mosusu carrière na ye akosala. Non, nalobi est ce que yo ndimi yango te, tolobela carrière te, en tant que mère. Bon, tout ce qu'on appelle ça bon maman. Ouais. Napesa bomama na ondima te. Voilà, merci beaucoup. Affection ya mwana ye. Merci. Mama to ala affection ya mwana ye, mais merci. Soki ta mosusu ke non, affection ya mwana wana ekopénaliser ta mosusu ke non kike fan na ye, po bango bavaka fonction ya biso bafan. Soki ta mosusu ekoaffecte ta mosusu makambo ya kosala affecte kutu te, nga naleka na besoin nayoka oui ou non na comme olobi ah non, donc mama aza capable te ya osundola te, mama aza na possibilité ya osundola bana te, mais soki ta mosusu makambo ya mwana wana ekoaffecte bafani na ye eke no bakosumuka, parce que Yango tomona yango mpe lelo na bi, tomona yango mpe lelo, omona basala Nzambe mosusu asali babêtises na ye, bato bandaki kosambela pa na ye, parce que soki tosala boye, nga mpe na kosala boye, dadi kutu asalaki boye, nga mpe na kosala boye. Ah voilà, c'est que comment vivre au dépend des daddy. Donc voilà, merci beaucoup Kevin. Pesa mot de la fin mpona émission ya lelo mpe oprofite opesi bambote. Bon, mot de la fin ezali ndenge tout ça toti koanalyse awa, on n'a pas vraiment affirmé des choses, parce que ah, nde tomoni makambo yango, bato kobe bakokangama, baconvocation ekosalama awa, on n'a pas vraiment affirmé des choses. Parce qu'il faut bapreuve bima. Faut bapreuve bima. Donc toanalyse kaka nde masolo ndenge ezotambola sur le net, nde toanalyse yango ensemble, nga na Passeport Rouge, nde tosololi yango bongo. Merci na bandeko nyonso balandi biso, merci na bandeko tout oyo batalaka Passeport Rouge, oyo batalaka ye mpenza, bapesa ye confiance, fidélité, bandeko mpe basungaka ye, oyo mpe nano asunga ye taka na besoin ta mosusu apporter aide, apporter les soutiens. Donc ya numéro ezalaka wana na se, bomonaka wana, bobengaka mpena ndeko, kosala vraiment plaisir ya trop. Merci ya boss Gires Mboni, ya madame Karine Mboni, donc babi 001, bango nde na kati na ba numéro 1 na bango nde mpenza. Et merci aussi à notre patron Papi Abedi, et sans oublier NK azalaki derrière la caméra, et ndeko Papi biso istasiko nde na ndeko Trésor. Ndeko Trésor. Donc ndeko Trésor, merci na yo. Mon ami Divasi Matondo, Kapo Youssouf Mulumbu, Darka Bangu, je suis Kazema Passo, bandeko batia biso mpona ntanga mpena mwa mingi te. Merci beaucoup. Donc voilà, tokomi na biso pratiquement na suki émission na biso. Donc bon, retenir mpena ke non, basali na Nzambe, en plus mpe en particulier mosali na Nzambe lokwa Marie Misamu, azala déjà combattu depuis son vivant. Azala combattu dès son vivant, bakombata ye, mais balonga ye te, batikala mpe kolonga ye te, mpe ti akufi batikala mpe kolonga ye te, mpe moto aremplace Marie Misamu na musique azala mpe te. Mais elekelanga komo bino bato, même te so bosangana clique yango bafuta bino, même te so bafuta bino, ti sikoyo bokombataka moto esi akufa. Bobanda nanu ke te o Marie Misamu alamukaka ayembaka na butu o Marie Misamu akufi déjà, alamuka ayemba na butu na tombo na ye. Yaya, ata bino moko, est ce que ezala, est ce que ezalaka mpenza? Non, ezalaka te. Botika koluka konuire moto, parce que place aza mpe na ministre, aza mpe na kimia te. Nayebi kute na mabuzoba nyonso boloba na nkombo ne, place azali, est ce que apema déjà na kimia? Est ce que esi azwa mpe repos éternel yango balobaka, repos éternel? Est ce que esi azwa repos? Bopesa ye repos te. Ata kutu yango boyinaki mutu mpenza, olekana te mpo oaffirme makambo oyo oza nango na bapreuve te, oyo yo kutu oyebi na yo yango te. Na besika yango basali na makambo yango oyo epesaka Marie Misamu zemi, yo ozalaka, ozalaka te. Est ce que mpe eza no mpe ya solo? Oyebi te. Lelo soki bamemi yo devant justice, est ce que obimisa bapreuve? Est ce que obimisa bapreuve? Donc bopika mambu boluka, bopika mambu boluka mpo bosigne baguerre mosusu, bamoto mosusu neti mowei ya moto osakana na ye te, parce que place aza lelo, lobi biso mpe tozala wana. Donc lobi biso mpe tokóma bibembe, bakunda biso. Donc botika bamakambo mosusu aire moko oyo eyepesa honneur te, eyepesa mpe miziki na biso kimia te, eyepesa miziki na biso vraiment fierté te. Voilà le mot approprié oyo nalingi naloba. En plus, botika Marie Misamu apema na kimia, abotabota te ya bino nini? Parce que mwasi nyonso to abengaka na mokili mpo abota, so abota ata 7 bana na batata différent, etali biso na eloko te. L'essentiel ayemba, aédifie biso, ayemba, aédifia biso déjà, c'est bon. Kitoko mpenza makasi, ayembaka mpenza kitoko makasi. Ah oui, en plus mpe na assume makambo na oloba na bachanteuse nyonso tout chrétien oyo batikala ata ya mokili, moto atelema na Marie Misamu na oyemba aza te. C'était la chanteuse la plus grande ya mboka na biso Congo. Ata ozalaka na province nini, aleki oyo na oyemba banda awa ti place oza. Ah oui, donc botika bamakambo mosusu, boloba yango na loyenge te, parce que Marie Misamu, place aza ero, aa na besoin apema na kimia. Ere mosusu mpe aa na besoin asisa basusi oyo bopesa ye na mokili, parce que boboma ye déjà nao na susi, boboma ye déjà nao na susi. Merci beaucoup na bino bato bolandi biso lelo. Donc c'était un réel plaisir d'être là devant vous. Continuez de vous abonner massivement sur Congo sur ta télévision. Mpona moto olinga contacter nga, mon numéro, c'est le plus 33 743 35 20 24, plus 33 743 35 20 24, 753, plus 33 753 35 20 24, plus 33 753 35 20 24. Bocontacte nga, bozwanga directement. Lelo mabangi eza te, bambote eza te, tosuki wana. Bye.